donc tala likambo kokamwa na mbandaka mbala liboso bato bazomona roulage robot bazokanga mpe bafoto na roulage robot donc mbandaka lelo mpenza eza ya kobukana likolo ya roulage robot donc eza danger botala bino moko na basaper donc naki ce soir mutu nyonso aye kotala roulage robot mbala liboso bamona roulage robot na kati ya mbandaka ozomona oyo eza makambo ya